yango. Hein? Tanga. WW Tanga. Nazio. Non, Tanga Yomoko. Numéro de téléphone. Bengangai. Non, Dima. Na Suisse, Toya. Au bon moment, image, bangé, téléma. Et Kuba. Masekesate. Bomba, oh, yango, rien. Yakala. Monde lelo. Matata yali balalelo ekosilate baboti na bino basengaki ngai masanga nasalaki nyonso nafutaki netikali vino ndokitisami te mao mwana na bino yo bopesinga azali kotambwisa na moto nalembi nzoto kaka pamba kama ezali libala esi eboti muma ngala kotinga mayo seyo kaka pamba kama ezali libala esi eboti muma ngala kotinga mayo seyo Alice Amisi Cyril Oukou on a été on déjà Basi Bakatani Simon Gimbi Ange Matumona Alain Sumbu Nikristo Lunzala Ibolenzale mwana na bino yo bopesinga hazali kotambwisa na moto nalembi nzoto baboti boya kozwa mwana na bino azonga matea kwa change te kaka pamba ezali libala esi eboti mbuma kala kotinga mayoneta molia kameleyo kaka pamba ezali libala esi eboti mbuma kala kotinga mayoneta molia kameleyo Claudia Sassou ngala lingiseyo ngala kotinga mayoneta molia kameleyo pratika kokosayo sois calme Claudia Matia bae, ingénieur Yevema Sokolo, Sante Modiaka. Namoni pasi mingi na motema, nazui libala, nabona nganga nyokolo mobali. Est-ce que c'est possible? C'est pas possible, oh mon maman. Tete. Nyadaba mole Ndidiki nwani François Yoli Mama ya bose Niklet Rasoué Nako ebisa Walter Momanini Okili solongo Hi-ho-ha Dans la voie kada Hi-ho-ha Dans la voie kada
Mangala, Boula Marcel, les Coréens, Arlette Kibiangi, Boula, Sia Nongala, l'impresario, Odilo Mambouya, Nabela, Comptoir Mathieu Matiam, Café Etienne Chimanga, Maison Sony et Théomo, très fort, Serge Kabemba, Papa Daniel, impresario Miangu, Résidence Alenoa, Tango Fort, Womusangania, Dario Mulongo, Didi Lomande, Wivin Moleka, Ange Marie Mukiana, Raja Kumbi, André Kimbuta, Fumu Yabwala, Ingénieur Martin Ekanda, Onyangunga, Izipa, Yaniza Mbizei, Yaniza Mbizei, Mama Katuka Munzila, Zambizei, Eba Mama Kombola Mane, Zambizei, Mama Kombola Mane, Zambizei, Allez, Gilbudi, Bintu Bilonda, Gisbubu, Mapese, Grace Mukenga, Nadine Sadissa, célèbre Matumona, Yaniza Mbizei, Mama Katuka Munzila, Zambizei, Mwana Mama Kombola Mokwe, Zambizei, Mboka Moto Katuka Munzila, Zambizei, Zambizei Mame, Zambizei, Hervé Kabasele. Alors mes chers amis, il est temps. Dans la voix Kada. Vous êtes à l'écoute de www.softkent.com. Softkent TV. Merci studio pour la kosala elembo. Na pesi mbote na bande nyonso bazali branché na émission ya lelo. Ezali le 6 juillet 2014. Ezali émission oyo moko na kati na bino amemeli bino na kombo ya mama Sonia Mbeli. Biso tozali babantu tokoko banda boyete na impolitesse nyonso tokolinga to banda kopesa mboti. Mbote na bapapa bamama oyo nyonso bozali branché na kati ya émission Radio Soft 15 en direct ya Radio Soft 15. Bandeko na nga na pesi mbote na ye moko arrangeur na biso papa na biso papa Félix na pesi mbote kimia na Nzambe eza na kati na libota na yo na mama na bana. Mbote na papa na nga Jimmy, mbote na ngai na papa na nga John Tutu, mbote na ngai na papa na nga Solola, mbote na ngai na papa Didier. Ta yango yo bo banda kobonga makabokota. Bandeko émission ya lelo toyeli bino comme thème toyeli bino bizaleli na libala. Bizaleli na kati ya libala yango toyeli bino. Batata bama. Vous êtes à l'écoute de www.softkent.com. Softkent TV. Oui, salanga elembo soki nazali vraiment malamu po na omona nazoko katana s'il te plaît. Elembo studio soki nazo yoka na malamu. Oui, 5 sur 5. Yeah. To bandai koloba na bando loba na yela kibino na kati ya libala bosembo ezali kokambama moko na kati na bino na kombo ya mama Sonia Mbeli. Papa nanga John Tutu soko kozonga na mona kio deja na ebite soki eloko nini esalani okatani deja nzele ezali polele bokota. Libala ya bosembo bandeko na ngai ememeli biso thème comme bizaleli na kati ya libala. Ndenge na lobaki bandeli émission lelo ezoko kambama le 6 juillet 2014 ezoko kambama na mama Sonia Mbeli. Tozali na émission thème ya émission ezali libala ya bosembo. Sujet oto yeli bino ezali bizaleli na kati ya libala.
Ba papa ba mama bizaleli ya libala ezali mwa muke mutuya. Toyeba kosala débat na kati ya bizaleli ya libala façon nini o biso batata to ba mama tozali ko se comporter na mabala. Peut-être bandeko mosusu bakoloba o eloko oyo bato basi balobela yango te. Esengi tolobaka kaka. Po soki yo so oyoka yango. Bongo ndeko oyo auti kobala lobi. Bongo ndeko azokolinga kokota kokende libala. Bongo ndeko azali na kokoso na famille na ye. Ekoko porte pe implicite kati na ye. Yango tolobi bizaleli ya libala ezokosangisa génération nyonso ba oyo ebengami mwasi to ebengami papa. Ozala jeune, ozala mama, ozala jeune papa, jeune mama, koko ekote na kaka po toyeba kosangana. Donc kosangisa bakanisi biso nyonso. Toyeba koyeba bambeba esika nini ezali. Eloko nini ezokopousse lelo mabala ekofanda te, surtout génération na biso. Mabala ezokofanda te. Omona papa na maman, jeune ba jeune moko boye babalani. Pas même une année, pas même ata 3 ans, libala ekabwani. Omona o bato wana baza ba fiancé, fiancé bosali ta musu 2 ans, 3 ans. Bokomi boye bokabwani. Peut-être ils ont pe manquement ya ba mateya. Peut-être pe ezali mingi pe tozweli mabala libanda ya mboka. Toza na ba parents pénété, tozali na ba kokote, tozali na ba tata mwasi te. Alors yango tolobi, il faut tofongola émission yo na Soft 15. Ezali émission moko ekobandoka mamaka chaque dimanche. Chaque dimanche biso nyonso tobandoka maka émission oyo. Po tozala biso nyonso, tosana tozala bomoko. Ba kokoso na kati ya ba foyer elongwa nano po na bédication ya bana. Alors na thème oyo toye nango lelo ezali thème moko ezali malamu mingi. Toyebi no thème oyo ezali bizaleli ya libala. Ndenge nini mwasi ya libala akokozala. Ndenge nini papa akokozala pe na kati ya foyer na ye. Na pesi yo ba papa na nga Jimmy, na pesi yo mbote, papa solola na pesi yo mbote. Papa John Tutunzele ezali, yo pe foluka moyo okota na papa Didier. Bandeko na ngai, thème moto ye nango ezali, thème moko ya mutuya. N'exemple na kobanda boye. Biso ba mama africaine, nazo s'adresser mingi na émission mingi na biso ba filles zaïroises. Ba mama zaïroises, nde nazo s'adresser nango mingi. Émission eza bilingue. O ngai na lobaka na nga lingala te, na uti na Manyema, mobali na nga zwaka Manyema mbala moko poto, mama yako loba na Swahili. Swahili pe iko, tutasumbria pe mu Swahili. O ngai na uti na Mbujimai, na fana na nga na kini te mbala moko poto, naza na kokoso ya langue, en tout cas chiluba pe chijikoku. Betwabu, jambo yenu. Lwai nwakula muchiluba, nwakula mulingala, nwakula muchikongu, nwakula muchishwahili. Tujinen ensemble. Bandeko, exemple ya ba mama africaine, tel que femmes zaïroises. Mwasi ya libala esika zali, vraiment, il faut mwasi azo ko représenter pendant ce qui otali image na ye ezo ko lakisa mwasi ya libala. Donc, elateli na ye, elobeli na ye, etamboli na ye, efandeli na ye, il faut zala na ndakisa na kati na yo mama. Il faut oluka penza kengi yo zali mwasi ya libala, moninga apusa na pene na yo, to elenge, apusa na pene na yo, andenge, aya kotuna mu conseil epa na yo. Mais, okomona lelo yo, confusion ekoma na kati na mitu na biso ba mama, na kati na biso na mokili, même na ba papa. Ozo komona mwasi ya libala, ozo ko identifier lisusu te. Nani azali mwasi ya libala, nani azali oyo azali mwasi ya libala te, azali femme seule, oyo tobengaka femme libre. Oui, mwasi ya libala, toboyi te. Mokili esi évolué nango, ndenge biso moko ba mama tolobi. Mais soki mokili balobi ke mokili évolué mama, esengi yo mama otambola mutakala, esengi yo mama obima olati coupe ya muke, munoko mabe, osololaka malamu na baninga te, même ata ba milliers public ya do milliers ya mobali na yo se comportant en tant que femme seule. Opesaka mobile valeur te.
tende kwa mwasi ya libala esengi esika yo ofandi bakalitonga na lobeli yo ezala na kati na yo meme na kati ya libota na yo meme elobeli na yo meme efandeli na yo epeseli na yo mbote eza eloko malamu mama eza eloko malamu il faut ozala exemplaire meme na kati ya etonga esika nyonso ozokende meme na compagnie yo osalaka patron na yo fo ayebake cette femme là elle est femme mariée akozwaka yo lokola femme libre te akozwa yo lokola mwasi moko terre à terre te lelo biso bamama tokomozala na monoko mabe epai na biso papa po émission te tooloba boye ezokoengage mpe na bamama baza na kati ya mboka mpe libanda ya mboka bamama totikala su monoko mabe totikala su na monoko malamu te epai bapapa tozalaka lisusu na respect te lokumu wana ya kimama ya ndako tozwa tobwaka yango na mai bandeko yango toye na teme oyo todeka kodebatre yango nano totala nano mpo nini bafoye ekufwaka mpo na nini mabala libala deja eza na bana 4-5 ezokokufa eske ezali mabe ya papa ezali mabe ya mama to ezali mabe mpe ya environnement oyo tozokofanda soki ozwi par exemple neti bamama na biso oyo bamama ya poto biso bamama ya diaspora toza na bandeko ebele mobali aza na poto asali kayu abeti libanga na ye mobali azwi mbongo mobali arezo fo abala mobali amoni na poto mpe bamama baza ebele mobali amoni na place abala na poto amoni moyen te malamu nakende na mboka nakibala mobali ake na mboka ake kobala mobali afandaka na lemba abimi ake bala yo moto ofandaka na ta mosusu na matete ta mosusu na ngaba n'importe quelle commune akokutela yo eske mama nanga esika oyo ozali ozokanisa ke ntango mobali atiki poto akei kobala yo alongwe ye mwana njila ke bala yo na lemba libala ezali grâce libala epeselemeli na mutu nyonso te mutu pozwa libala ezali likabo nzambe apesaka na kati ya mutu eza ndenge mpe badengaka kobota ezali mpe grâce oyo eza na kati ya mutu bandeko na nga grâce wana ekiteli yo mobali afuteli yo billet amemi yo na poto komema amemi yo na poto ndeko na nga mwasi mutu amema yo na poto okuta ye na bakamarade 4 te okuta ye na bakamarade 5 te okuta ye na mosu apartageaka ne na moninga na ye moko yo koko mokomi kaka na poto eloko ya liboso okomoluka bayaya ya quartier eloko ya liboso yo komoluka bamama na yo ya quartier mama na ngai ntango yo ozalaka na Afrique bayaya ya quartier wana bazalaki wapi ntango yo ozalaki na Afrique bayaya no ya quartier wana bazalaki wapi papa ya quartier batata mwasi ya quartier bandeko ya quartier bozalaka wapi ndeko okomi na poto okomi ozwi poto te ekomi nde na mutu na yo olingi suku oyoka mutu amemati yo na poto te okomisi mobali na yo lokola mwana moke na milieu public mobali aloba te ngai kuna te ngai boye te ngai nalingi boye te yo mama oyaki na libala mobali no asalaka mosala sidi osala ngai elemo naona mwa biloko moko osalema awa soki nazozala toujours bien yo oyaki libala okuti mobali na yo aganyaka peut-être 500 euros yango wana ye adebriaka nango abengi yo boya bosangana bozala bomoko mais yo mama na kati ya 500 euros wana mama okomolinga olata elamba oyo eleki plus que 500 euros mama okomolinga kolata elamba oyo ezali plus que même 1000 euros ndeko na nga mwasi est-ce que yo wana ezali ezaleli ya malamu ntango yo otikaki baboti na yo baboti mama ya bato ateyi yo mama alobi kende libala ezalaka boye libala ezali pasi ezali ngai mpe sukali na kati oyaki na conseil oyo otaki nango epa baboti na yo mais yo lelo ndeko na nga mwasi conseil meme mama na yo apesaki yo ozwi obwaki yango na mai oye siko na oya yo oye kokuta grande sœur na yo soit grand frère na yo mais soki grande sœur wana yo okenda komuke peso conseil na kati ya libala na yo soki ye mpe abambali yango yo koyeba ndenge na Kinshasa ntango mobali azokoya bakonge na ye na vacances
Maman ozalaki na tendresse ebele, maman ozalaki na monoko malamu, maman ozalaki mama oyo soki papa lobi ma ya miso ekotanga mobali amoni vraiment voilà mwasi oyo na koti na ye. Maman ozalaki mutu ya mabondeli, maman ozalaki mutu oyo soki papa alobi yo mbala moko ozali na maîtrise, mais lokolo komi na pays développé maman nango au changea ndeko wa mwasi, au changea totalement, olinga suko ka mobali noté, olinga susu atake soki bi mbasa na maloba moko yo sokomi na 5-6 mobali atuni mama ndenge nini lelo tokolia nini papa nayebi te naye so tokolamba nini nayebi te ntango mosusu yo ndenge oza wana tokosala ta boye mobali akende mosala na 4h du matin na bamboka pasi mobali ake mosala yo okotikala na ndako kolamba te omo préféré olamuki osali no manzaka yo na grande sœur na yo ya quartier yo na soki noko soki koko no ya quartier so tata mwasi no soki nani bitambola poto mobimba bikoko mofanda na basite kolukaka ba musicien kolukaka ba relation nani wera zara wapi jida zara wapi te wana ezali mwasi ya libala te mwasi ya libala ntango olamuki na Congo eloko no eza nini ya liboso efo sala na kati ya libala mwasi ya libala eloko. Vous êtes à l'écoute de www.softhands.com. Shockers TV. Lelenge nde na bandaki koloba namoni papa Jibi aza na ye pena wa te bon nako continuer libala nde babengi bizale na kati ya libala mama yeba kobongisa mobali avant bima yeba kotala elamba nini mobali no alati yeba contrôler ndenge nini alelaka il faut yeba quantité nini mobali no aliaka il faut yeba quantité nini amelelaka ntina ye merci studio naomona elembo naomona mwa bakokoso nalingi nazala vraiment kimia merci ya merci ok dide kanga miko bandeko bozala kimia merci bandeko na ngai lelo kokamwa tokomi kotala vraiment na mabala oyo babengi libala ezali grâce libala ezali likabo nzambe apesi yo libala ezali faveur oyo donc grâce oyo epesamaka na mwasi nyonso te mama papa ozwi libala mama ozoko kolambela mobali malamu te mama ozoko même kobongisa ndako na yo te tana yo nyonso mobimba mama soki oza na yo na ndako ya nzambe te soki ozali mama osambelaka te ekomi ozala tana yo nyonso ekomi koleka na banini oyo na makambo ya pamba kokende ofanda na bamilie publike kokendaka kofanda na basi oyo bayina mabala donc mama olinga suki oyoka ta eloko moko te olingi koyoka lisusu ata eloko moko te donc ozwa poto otia na mutu na yo mama nanga okomi kozwa voir même mobali oyo yo tant oyo kokolambela ye mobali akomi ye moko milabeli ye moko ose servir mobali aloba ndenge olambaki te alongwelanga kuna bonyiko eza nini yango olingi olakisa nini yango nayaki apona ya kolambelaka yo mais obosani mama lelo soki onyati mabele ya poto ezali grâce a moto oyo olingi onéglige ezali mutoki na ye nde moto elongoli yo na kati ya foyer na yo baye kotia yo kuna mama na kishasi ozalaki na monoko malamu mais okomi poto okomi star bakamarade ya mobali bango wana bakomi baninga na yo okomoninga koyeba oyo ya mobali na yo na nsima ya moninga na ye ezaleli ya malamu te ndeko ya mwasi ezali ya malamu te bongo soki oyo ntango okende kotuna makambo ya mobali na yo epai ya moninga na ye bongo soki moninga na ye asepelaka na yo ozali sûr ke ya kokolobela malamu ya mobali na yo mpo ye moko azala no na cœur ozali nango sûr mama bongisa ezaleli na yo ndeko na nga mwasi kokanisa te ke ndenge mobali wana balaki yo atio na kati ya ndako yo ozali kitoko leki basi nyonso ya mokili te bana ezali chance na yo ezali grâce oyo nzambe asali na kati na yo poso totali kini ya lelo kongo ya lelo soki totali meme bamama ya kisangani yo bamama ya équateur mbujimai partout me basi bakoma na bango kitoko mais mpo nini epesalemeli yo mwasi ndeko na ngai mpo nini epesalemeli yo esika oyo ozali mama yo ozokolanda émission oyo mitala nano banda ntongo eloko nini ya malamu oyo osali esepelisi mobali na yo
eloko nini oyo osali lelo papa afandi apesi yo merci mpo ngai libala ya bosembo na se base mingi na bizaleli na biso basi po peut-être bama bakolobo mibali mpe baza na mabe c'est vrai mibali baza na mabe na bango me ngai nayebi moto atongaka ndako ezali mama mpo ngai nayeli mama moto atongaka ndako ezali mama moto afandisaka libala kimia ezali mama soki mama ozali na etamboleli ya malamu papa kolanda nzela na yo bandeko na nga basi tomitala nano badivorce eleki mingi na kati na biso bana mingi bakoma okola samba papa bana mingi bakoma okola na éducation malamu te bamo ezokasa ntango ozobokola bana sans mobali éducation nini ya kozala nango mpo nzambe asali mokili atie biso nyonso mibale atie papa atie mama ayebi ntina nini atieli biso mpo mutu na mutu aza na role na ye atiaka bana bazalaka mingi trois attaché na mama omona bamabe mosusu mwana asalaka epai ya mama epai ya papa kokosala yango te mais soki yo mama ozali na bomama na kati no te soki ozali na bosembo na kati ya libala te soki ozali na ezaleli ya malamu te ndenge nini faye wana ekomarche bandeko na ngai bamama nalobelaki bino na extrait nasalaki la fois passé mwasi azali eloko oyo balobi nzoto ya mwasi ezali likabo na ye nzoto na yo mama mutu nyonso akokomonaka yango te nzoto no ezali mpona papa mama okolata no jipe normal eza nango malamu maputo ya biso bamama ezalaka mpe na valeur bino bolingi boyebisa bino bamama bafille oyo babengi bafille ya islam babalaka te oyo babombaka bilongi abombi nzoto ne mobimba babalaka te nani yango ayebi soki yo mama soki olati depane to olati jipe no moko ya molai ntina se okobima kitoko te mpe bakolula yo te oza na posa mpe balulombala boni ndeko ya mwasi oza na posa balulombala boni papa soki asali mabe mama nzela mpe na ngongo esengi ozela eza teke ka miso ya bana to bando se reproche mama na ngai eza teke mpo bana bafandi yo kombala moko eyo osali mabe enga naza boye te mama tozelaka ngonga toza na bangonga ebele ntango tokotaka mpe na chambre tokosolola mpe na papa tokosolola mpe na mama mama na ngai place osalaki mabe bosololi mpe bobongisi banda olamukaki ntongo kwa mwasi ndako ekoma solo basanye tondi yo na kive mutu akosokola sanye aza te mutu kutu ya kosokola meme toilette na yo aza te mama yo wana otilamba mbango epa grande sœur ya quartier mpe aza na mutu ekufa ye kutu ko libala na poto eboya ye mibali kutu balingaka ye susu ata kopusa na penene te mpona ezane ya mabe eske ya kosepela yo ozala mwasi ya libala akolinga mpe amemona banzela akolinga mememo mpe na bastratégie mpo lelo ngai nayebi ke bayaya na biso apoto balimbisa ngai na kize bango te ekoma mpe business oke na olongwe mpenza Congo oke no na poto yo ozali mwasi ya libala babala yo ndeko ya mwasi me bakoma osalela cope na nzoto na yo ya grande sœur ya quartier akoma oluka bamaster na ye ya mibali bakomi kopesa meme mbongo bazopesa mbongo mpo batambola na yo lokola ozali miss blé omona te oyebi citation ya poto te ndeko na nga mwasi okoma yo mwasi ya libala donc kaleson mpe te mutu nyonso akosimba yo ezokokweya wapi bizaleli ya malamu oyo ye nango kati ya libala wapi bondakisi oyo ye nango vraiment moninga longoli yo mosika pesa mpe papa valeur te mama na ngai il n'est pas dit que camarade ya mobali soki aye na kati ya ndako na yo andeko aye na kati ya ndako na yo yokomi kosekaseka mpo oyebi ke papa koyamba bakamarade oke to akupe moko ya moke olati yo wana liboso ya kamarade ya papa oleki boye mabe osali boye te ndeko na ngai yo moko yebi kozala na nzoto moko soki meme papa meme azomona yo moko miyebi kozala no bien me ntango olati wana omipesi nzoto no valaki omipesi te alors okangama mingi te na papa na nga batelemeli nga awa naza na papa na nga Gino naza na papa na nga solola naza na papa na zite vraiment pesi ngo lusako naki kotaki liboso esalinga mwa confusion mpo bakopire ezalaki me tosilika mingi te nakokobanda pa Gino soko okozwa maloba obeta no sete na bizaleli na bino bape bozali mpe na bamabe na bino me mekana kobakisa mpo na take mingi bamama nakozonga ntango bozongisa na nga liloba nga mpe nakozwa lisusu na para bapapa. Merci papa Gino, ozali bienvenu. Toi maloba, mboka na yo. Merci papa. Merci mingi, j'espère que nazo kana malamu pour na internet c'est na puissance. Nanda kambala moko pe na kobana na remercier Soft 15, hein. Ndeko na biso pa azali na
oyo asimbi masini na effort makasi oyo azali kosala na ntina ete mingongo na biso oyo ase ekoka koyoka na makasi na ngai naloba koamplifie bavo na biso na ntina ya kosangisa biso lisusu na nsima ya engunduka oyo mpo makambo oyo tokosolola lelo ezali nde makambo ezali koleka na kati ya bakommunauté. Alors communauté ezali nani? Communauté ezali yo, ezali ye, ezali ngai. Soki magie ya technologie ezalaka te lelo tozali na atombe kozala na pasi parce que bakommunauté na biso ezali ya kopanza mingi, mabana na biso, bafamille na biso mpe basanga na biso ezali ya kopanzana, mais grâce ya baémission ya bonde tozali koya kokutana na basage oyo moko bazali koya kokabola expérience ya bavi na bango mpe ba-antivaleur oyo ezali na kati na biso to na kati ya mabota, na kati ya famille, na kati ya baentreprise, na kati ya société mpe na kati ya mboka na biso oyo babengi République démocratique du Congo. Oyo seul mama oyo toza na ye, mama Congo oyo azali déchiré, azali violé par la constitution, bana na ye bazali violé, bazali maîtrisé, bazali assassiné, bazali kodétruire bango. Non seulement ça, ba-antivaleur oyo baloni na ba gouvernement oyo succéda kobanda première république, deuxième, troisième lelo tozali komona et bebisi mentalité ya ba peuple congolais na bizaleli na biso ya kokola liboso na kota na modindo ya masolo na kopesa yo mpe mama songe ya mbeli. Merci mingi na kosangisa biso na ntina ete tokoka kokabola mpe na bandeko nyonso oyo batiki baoccupation na bango dimanche ya lelo mpo bazala na biso oyo bazali kolanda biso na nzela ya singa mpe oyo tozali na bango na kati ya plateau. Merci pour votre amour ya congolisme lili koloba kolinga mboka na yo Congo mpe kolinga bandeko na yo bacongolais. Merci. Malikambo etali émission na biso ya lelo na kokota mama kaka ndenge yo opesi sujet lokolo bandi epai na bamama ngai ata nazali papa na kolobela nanu likambo na biso bapapa to bakalite mpe badefo na biso te tokokende kaka epai ya bamama. Nakumisaka nzambe mingi na mama na kodela likambo libala te parce que baconception ekeseni namonaka mingi te ke libala ezali grâce bolimisa ngai nakokende au contraire na mama te nazali korespecte elobeli ya mama, mais c'est une façon de parler parce que soki tobengi libala ke ezali grâce tomonaka mingi moto amipesi epai na nzambe apamboli azwi mobali kitoko, mobali ya malamu, mobali ya tie à l'aise, babalani mpe bakomi na kati ya ndako ya libala. Mama oyo mabolongo na ye pendant des années et des années, nzamba pesa ye mobali oyo alapi na miso ya bato pe bala po na Bible balobi ekangami likolo moto akoki kodeli yango na sete bato nyonso basepeli mpe esalami banda mikolo misato. Au bout de 3 mois mama akomi misérable comme si libala oyo alukaka nde yango misère na ye ebandi komema ye na liwa akondi lokola mbanzaka mondele kasi na kati ya libala mobali apesa ye mituka, apesa ye ndako, baboti bana kitoko, bato bazali komitona mama azali kokondela nini mpasi nini abima ndeko libala oyo na bala na yebi te mpo nzambe asalinga boye. Alors revenons soki bala vene ezali grâce na kobondelo ya bondelaki nzambe mpona nini akendaki kopesa ye lisusu libala ya pasi ya misère. Voilà pourquoi nalingi te tobimisaka nzambe lokola azali injuste, lokola nzambe ayebi kopesa oyo ya solo te. Soki ezali grâce nzambe soki asali grâce wana ezali bénédiction ekoki kozala lisusu malédiction mpona personne te. nakozonga koexplike yango mpona loba te libala ezali eloko mosusu me nalingi nazonga nano na bizaleli ya bamama na kati ya libala mpe na libanda ya libala. Différence nano ezali entre bolingo na libala. Il y a deux choses différentes. On ne peut pas parler du mariage sans passer par l'amour. Il faut tobandana na bolingo parce que soki bato balingani te libala wana ezali misère na suka ya misère parce que feza na raison moko oyo bato balingana te bakoki kosangana pe bamibengaka bazali na libala. Raison pour laquelle toza komona na kati ya libala bizali mingi elakisaka oyo mpenza azali mwasi ya libala te ndeko moko mikro na ye eza ya kofungwama ameka komute mikro na ye to kotia yango soft hands eza kouta mbala moko na réseau. Voilà. Ekazoyoka na zo. Merci. Donc nalingaki koloba ke liboso tolobelaka mingi libala tolobelaka mpe bolingo parce que bolingo nde yango ebotaka libala ya kitoko soki bato balingani mpe balingani. Le vrai amour wana na koloba yango na lopoto, le vrai amour c'est lui qui donne un très bon mariage parce que soki mariage bobalani bolingana te nete ozalaka mpe mabala ya commission okoya komona ke bolingo elukaka kobotama na kati ya libala ezalaka mingi éphémère ngi naloba te eresisaka te parce que baka ezali vraiment particulier comme on dit, la comparaison n'est pas raison. elingi koloba ke pourcentage ya bolingo oyo ebotama na kati ya mabala oyo eresisaka ezali vraiment moke ke bolingo oyo ebotaka libala. Alors ntango toza koloba bizaleli ya mama totia yango kaka na kati ya libala te mais na kati ya bolingo d'abord. Parce que s'il n'y a pas l'amour, c'est qu'il y a notre intérêt qui a poussé la personne à pouvoir sceller son destin avec une tierce personne ou yazali kobenga âme sœur naï.
ba intérêt ezali tellement ébélé que ndenge na wuti ko solo la ya mama mimi na radio bosu na lobi bien c'est exemple na lobi même nzambe oyo to sambela ka mikolo nyonso lelo tozali dimanche alingaka biso avec intérêt ba mingi matoyi na bango funga mbabi o ndeko juna lingala ba lisusu nini et demande na biso avec intérêt parce que souffle de vie na ye oyo na kati na biso azo recommander que to sala mapoto o worship ye ngi koloba pona kokumisa ye ko sanzola ye ko élever ye. Et vous constatez yango que mutu nyonso asesentaka coupable soki azali kokumisa nzambe na bosolo te. Et nzambe asepelaka na oyo arespectaka ye non seulement par respecter ba ordre na ye mais aussi oyo akumisaka ye pe aelevaka ye atombolaka ye nde azwaka bénédiction. Donc elingi koloba ke nzambe kutu oyo asala biso azali na intérêt na kati na biso mpona kopesa biso ngona ye la preuve qui devait sacrifier son enfant qui est lui-même hein, selon la Bible oyo aya ababoma ainsi de suite. Mais on a kati ya bolingo. Voilà pourquoi nous avons biloko wana nyonso tozali na kati ya développement mpona kolakisa eloko babengi bolingo. L'amour tobota makango eza na kati na biso parce que nzambe ye moko azali bolingo. Bolimbisanga nazokende mwa moke mobulu mebowa komona place nini nazali kokende. Donc je parle d'abord de l'amour parce que bolingo nde echozaka makambo ebele mpe na bizaleli. Yango na kokende kokota yango na lakisa différence ezali entre libala na bolingo et bolingo eloko nini koyi kobota bolingo ya kozala mwasi na mobali eloko nini koki kobota soki vraiment mwasi alingi mpenza ya solo to ndeko mobali alingi mpenza ya solo. Et na kati ya libala ndenge liba biloko na mibale ekoki koexister koyi kokohere ekoki kotambosa parce que soki kaka bolimi c'est fini comme on dit quand la misère rentre par la porte. N'est-ce pas que l'amour cherche les trous et les fenêtres, le claustrapo et bima. Bizali na biso ba mama papa to ko belango sima. Ezali phénomène, il y a évolution, il y a mokili par rapport, il y a temps où tozali ko passer, c'est-à-dire que chaque période de la vie de gens une décennie ce que l'équipe près de 3-4 décades comportement ya mokili mobimba pe ya bato échangeaka. Ce qui tomoni place to wuti to koyiko yeba ke biso avant l'indépendance ko na biso bandai ko vivre na baklan modèle na bango ezalaka mingi ya kolinga ezalaka te ke mwasi akende kokutana na mobali na balabala ezalaka ba parents ba koyoka na ndenge ezana na Inde balobi ke yo kobala mwana na ye kobala mwana intel mwana o biso na clan wana to bala na kate biso na mutu wana to bala na kate biso na kolobo to bala na kate même ba sekel nango ezali na kata ba comportement pe bizali na biso le. Mais mingi batu na ba génération tozali kokola to bandi na ba génération ba parents na biso to koya komona ke ba mama na biso mingi bakotaka mabala parce que pa ina bango ezalaka lokumu na kati ya famille kobala ezalaka lokumu mwasi soka bali ya kei libela qu'il vente qu'il pleuve pasi bisengo kolela makambo nyonso akoki kobima na libala te soka bina zongi na ndako babandi kofinga ye bakolinga koyokela ye te obomi libala oyo kosala nini to biso to ya mongo il faut à vivre na misère na pasi nyonso même soki mobala lakisi ye jusqu'à la moelle épinière que alinaka ye lisusu te. Ma maman était aussi victime. Na bamboka oyo tozali kolongwa tolongwa siko na kati ya mboka po tozali koliba bizaleli ya bamama surtout na poto toye kokutana na ba ville oyo eza cosmopolite ngi kolobaki na ba oyo tozali kosangana ba culture ebele pe bizaleli ebele ya bato moto na moto awuti na bizaleli na kati ya ba culture na ye. Toye kokuta pe mboka ya mondele comme les États-Unis ezali mboka ya bato te ezali mboka ya ba immigrés c'est-à-dire que le peuple indien bamérindien oyo bakolo mabele batia bango na ba camp ba kusa bango musika culture oyo tozali ko adopter lelo na bizaleli na biso na ba comportement na biso ezali culture moko cosmopolite c'est-à-dire que euti na bizaleli ebele oyo basalela constitution eboti loi oyo ezali corriger mboka oyo ezali kopesa avantage pe désavantage na makambo ebele oyo bandeko na biso ya basi zongi na kati ya mboka kouta na kati ya mboka na bizaleli na biso na kokola na biso basi mingi bazalaki inférieur na makambo nyonso par rapport à mobali na mama na biso atangaka classe asalaka moi 6 ans d'école primaire ayekola kotonga kokomato azalaka maîtresse tango akobala papa moto akodeside soki akosala soki papa asalaka amemaka oyo koyi kolesa famille mobimba na bana papa azali kozwa ordre pe akomi roi na kati ya ndako ye moto apesaka mitindo makambo nyonso mama akoti na kati ya soumission moko oyo ezali au-delà ya soumission c'est-à-dire que papa akoki na ye kosala oyo alingi akoki kolala libanda akoki koya akoki koyibala mama deuxième troisième quatrième femme aye pe na ndako bino pe bozali kobenga ye mama leki bozali kokola na ye bozali na ye mama akoki kozala na privé ya kosangana na papa likola papa azali na basi mine ntango mosusu pendant 3 mois 4 mois voire une année azali kaka na kati ya libala azali kondima bakapesa komi koyebisa bino bana na vandaka na libala kaka mpona bino parce que mobali na ye na mbetu amonaka ye lisusu te asanganaka na ye te et c'était un avantage mpona bapapa okomona na baculture mosusu basi
yaka nzombo te mama nzombo nzungu plein nyonso ezali mpona tata ya bino koyebisa mpe bino bana oyo biloko ya papa na bino bosimba te oyo na culture na biso baliaka koba te nyonso wana ezalaka nango bikila te ezalaka égoïsme ya mibali. Alors tango toye kosangana na baculture oyo toye kokuta libanda komona ke mutu tango azali koya eloko ya liboso na masolo akoyoka indépendance de la femme oyo babengi extase ya émancipation de la femme. bolibisi parce que makambo na oloba ezosekisanga moko parce que na baexpérience oyo naza nango so na bina simba radio mama na kobotola o maloba soki minute na ngai ekoki korécupere maloba po toza nango ebele tokobimisa lelo. Voilà pourquoi okomona ke culture oyo toye kokuta na kati ya bapoto na culture oyo baya na poto da 1960 70 80 pe 90 bazongi nango na kati ya Kinshasa et transformé complètement bizaleli na biso parce que to adopté ba comportement ebele lokola awa na etat ya Maryland ezali lokola na Canada pe na mboka lokola ba Suède oyo basi bazali ebele to bakonzi mingi ya basi bazali oyo batelemela likambo ya traitement ya basi, c'est-à-dire que moi si azali na avantage moko boye yango za komona comme to s'adaptaka rapidement na ba comportement mosusu basi oyo bazali privé na eloko na wuti ko expliquer na ba comportement na biso ya bokoko to ya bizaleli na ba culture na biso na Congo tango bana basi bazali koyana to basi bazali koyana poto eloko ya liboso azali ko apprendre ezali émancipation na cadre na sens ya libertinage to bengi yango liberté te azali koyekola mingi libertinage ke liberté abosani ba limite na ye abosani définition ya bolingo abosani définition ya mariage akoti abandi komona du jour au lendemain que ezalaka nde boye ngabu na mutu akomonela nga te na ya libala na ya boumbu te soki alobi nga mpe na lobi soki atemi na telemi oyo eza bapoto eloko ya liboso bamama ebimaka na monoko na bino yango wana parce que ntango kaka aza kokoma na poto ayoki amoni avivre yango akutani na baningo bazali kobenga baza mabala melula balabala parce que liberté wana na mboka batikalaka kovivre yango te bayoka yango na masolo abandi koyekola charge support soki oboyi mobali bakopesa yo okozwa ndako mobali akobondela yo bakwata ye salaire abandi kosala bacalcule abandi komona ndenge ye pa kosomba lupango na Kisasa ndenge akotonga mwa annexe ndenge akosombela mama mwa mutuka ndenge akotondisela mama bimbungi abosani loko babengi libala tozali koloba bango mingi na cas général non seulement par basi oyo babengisaka na mibali mais basi mpe tokutanaka na bango awa libala elongwe na forme ya ekomi partenariat tout fait elingi koloba oye po tokabola ndenge tozali kokabola nzoto po tosalisana ndenge mpe tozali kokabola bafacture ya ndako ndenge mpe tozali kokabola mwa liberté soki nga nalambaka yo kolamba soki nasokolaka sa bebe kosokola salle de bain soki nakombolaka yo kokombola soki nakokipana bana ekokipela bana soki nasokolaka bana kosokola bana égalité de la femme et de l'homme émancipation exagérée. Voilà babiloko mike na énuméré nyonso to te oyo esali changement na kobenga yango métamorphose ya comportement ya bamama na biso na kati ya bolingo mwana mwasi azali na choix aye mpe na kati ya bamboka oyo eloko toyebaka mingi te pa bamama na kati ya bolimbisanga tozali na émission ezali pendant la journée mais il y a des termes qu'il faut utiliser na nge naloba bamama bayekoli makambo mosusu ya komipesa bango moko bisengo ya nzoto simplement parce que lokola aza na kanda na papa ayekoli deja ndenge nini akoki kosaka na batoys to na bibundeli ya mike ndenge akomipesa bisengo akomi komona papa eloko pamba avanda na ye yaka nti soka siminga te na okei na ye wapi na libanda mpe ezali ebele mama komi motu makasi abosani bavaleur ya libala abosani bavaleur ya bolingo abosani ke afukama asenga na nzambe abondela nzambe apesa ye mobali akomi émancipé à l'équipe degré ya émancipation akomi na libertinage parce que alingi akokana na mobali tolataka pantalon ndenge moko osalaka mbongo ngati nasalaka mbongo namemaka nafutaka mpe bafacture eloko nini yango nakozala lokola moumbu nani yango aloba définition ke mwasi place na ezaka na cuisine nani yango aloba ke salle de bain chambre ezali kaka ya mwasi te biso nyonso tozali ndenge moko okota na cuisine okolamba soki olingi te tovanda soki tokelia na magde tokelia na mabonga na lembi na ngai binzambi oyo tokotaka bandeko tokende tozonga bolimbisi boyeba yango mpe edétruire bamers ya libala na ntina ete bamama bakoma mingi bafanatike ya église nalobi kutu ya nzambe te ya église ya pasteur ya archibishop ya prophète babosani eloko oyo babengi libala comme tel que se définit parce que dimanche na 16h azalaka na réunion ya bamama na église
alors que pendant toute la semaine, vous avez travaillé, mobali côté naïe, moi si côté naïe, vous n'avez même pas eu le temps pour vendre des sikamoko, maman sala, papa moi manzaka, papa massé moi, maman makolo, bavandi, batako sur la bana, bazako sakana pembeni, vous n'avez pas eu ce temps. Vous n'avez que la journée de dimanche, boko iko banda, bokabola moi bolingo, o ezanga kabino, bovanda moi sa nzete, tant ezaki toko boibobimi, botandi moi liputa na parc, bovandi, bozako kanisa nenge, bozalaka na bomwana. Mais maman asi azwaki engagement na kati église. Yeso ki azangi na église mukolo wana nzambe akoyokela lisusu te. Atiki famille. Papa otika la mwa mukina bana biso tona mwa réunion église. Buma réunion nga na zangi yango moyen te. Nzambe nanga okabulanga na nzambe nanga te. Obalanga obala nzambe nanga ite. Na seki entre temps zolo bakeli bala nzambe tapesa ki. Voilà to komi ko ebeye ba pasteur oyo baza fatigué ya komona basi na bango oyo baza fatigué ya kozana na basi na bango pasteur na église aza bango ebele chéri par internet pasteur alors que azali ko boma mabala ya bande ko mususu na kukamata ba mama bazali esprit faible ya kolakisa bango tango zalaka na église tango kombo église tango lekisaka na église tango yaka ba réunion de prière tango yaka ba biloko ebele nde nzambe akoyokela yo alors que nulle part dans la Bible, même Jésus n'a nulle part que mutakokota kana bokonzi nzambe na ta oyo aza ko passer l'église to na pembeni ya pasteur archbishop na évangéliste na ye libala ezali même conseiller na kati ya Bible. Voilà bisika ba anti-valeur ezali ko wuta e bandi nanu na biloko wana émancipation de la femme libertinage oyo to adopté par rapport à bakio méthodité non tozali a cosmopolite tozali ko yekola et puis binzambi oyo ezali opium du peuple oyo ezali ko bebisa ba mentalité ya batu croyant que ceux qui ne se comportent ndenge wana nde na moni nzambe na pesi exemple ya ndeko moko mwasi mobali na ye abetaka musique mondaine abetaka pe musique ya nzambe auti ko sala mariage moko alembi azongi na baninga tokoti na kati ndako tokoti mama za kokalinga moni kate sola mikate mwa di mabundu tolobi lelo awa to betili bako na éponge to kolia na ndenge ko sakana te asilisi kolamba che biloko na ba plat akangi nyonso tu ayebisi papa bana bolimbisi mama pasteur azalaki awa bana boko na sa priaki pona biloko eza église vraiment moyen na pesa bina tandambo ezate voilà $20 soko bokoki kolokelo ka kolia biloko nyonso nazo mema na église bande ko ezali histoire vrai ngai moko na viva yango awa na Silver Spring na États-Unis d'Amérique pasi oyo to vanda na fatigue to utaki musala oyo lesaka bango na ndako mobali oyo ki DJ mwasa yebisa yeke biloko alambi pe mikate asali ezali ya église ça a déjà été béni pour l'église lokola na église ezali bato ba ange mutu bakolia yango pe nzambe mutu akolia mususu ko tieli boko na kati voilà une valeur et mutu aza kozwa crédit na biloko nyonso pasteur na mbongo na ngai na salaka na mbongo mwasi na ngai salaka ekomi ya kolesa bato na église alors que na ndako bana na biso bazangi miliki mbongo nyonso eza kokende voilà les anti-valeurs mama na kosala mwa break moke oyo ezali kaka badémarche oyo babengaka introduction na soulever mwa bacontexte eyo na kati ya éthique na comportement ya bamama esika nini moko baproblème ezali kowuta nalobi nano parti ya mobali ndenge akoki koinfluence mwasi négativement mwasi oyo azalaka bosembo azalaka botosi a changer comportement abongwana complètement sans que mobala se rendre compte que c'est yé moko azali source ya métaphore wana nakoti nano na kote wana te nalobi nano ba élément mine oyo na koyeba na ngai ya moke oyo ezali kopesa transformation complète ya mwasi na kati ya bizaleli na ye malobe pa na ye. Oui, merci papa. Merci pour la tete kitoko uti kobeta efongoli biso isusu moke mingi efongoli pe bandeko bakolanda biso mingi kasi yambo ya liboso naleka na papa na biso solola naza na mwa mutuna moke papa tango kozwa su maloba oyo emeka kolimbola biso mutuna oyo nayoki olobi ndenge tozalaka na mboka ndenge toyela bapays développé ndenge makambo ezokochanger kwa culture ekochanger mais nga na tuni mpona nini biso spécialement biso neti bamama zaéroise mpo émission ezokoleka na kati ya lingala mpona nini biso bamama zaéroise to bapapa togardaka culture na biso te par rapport ya banationalité mosusu na kati ya libala par exemple nakokopesa lelo bamama neti bamalienne tozwi neti banigérien basala baculture na bango ntango bango bayaka awa na mibali na bango soit mobali na ye abengi ye mponi bango baperdaka culture na bango te par rapport na biso bafemme zaéroise wana ntuka ezali mutuna na pesi yo soki okozala na moyen olimbola biso bandeko na nga lelo ndenge tozali tolobela mingi bizaleli ya libala ndenge nini bapapa bamama bakoki kozala surtout biso basi
ndenge ni toko se comporter. C'est vrai. Papa nanga Gino auti koloba awa. Avant libala ezala ebandaka na bolingo. Bolingo nde kopuse batu tokoma na libala. Bande kona ngai. Libala oyo biso tozali komona. Ezali eloko ya mutuya. Ezali eloko oyo mama il faut omeka kozwa yango na valeur mingi. Namoni papa ozali capable koko répondre mutu yanga sikoyo, mutu na nga sikoyo avant to leka na papa na biso solola. Na meka kosisa oyo nazana ona munoko comme ça nazong solo répondre biso mutu na oyo. Bande kona ngai soki omoni oyo eloko babengi libala. Ezali eloko ya lisanote. Ezali eloko ya masekite ba mama. Ezali eloko oyo kokozwaka yango neti eloko moko neti ezali jouer moko boye osakani nango ozongisa. Na koyebisa bino tozana ba mama ebele o bazali kolela. Exemple neti ba mboko to fandi oyo. Omona ndenge système ya ba américain de bazwaka ba mama na Afrique, ba yaka na bango ba préférera mingi kozwa ba kies neti ya ba mama. Omona ba mama bazangi ba papa soit aza veuve soit maman moko boye babungama na mobali ba kies wana yango bazwaka bayaka nango mingi. Mais vous allez comprendre que basi wana tango bayaka bande konanga wana baninga nanga wana tango bayaka tango bakokoma wa azana nyoso na kati ya ndako na ye. Eza parmi baka oyo nga na consultaka du matin au soir. Ozona mutu azo ya kofuka mela yo mama na ngai nazana nyoso. Gouvernement suninga na nyoso mais mobali nazana yete na sala nini. Soki total pe bande kona biso ya ba américain ba noir nino kona bango toyoka na kate do to solo na la langue nini mutu azo kolelela yo est-ce que okolukila ngata camarade ya mobali na yo te mais ce que yo maman olele loko ya bongo nza de lo asali yo grâce asali yo faveur ozo mobali yo mutu amonani foni yo kobatela yete yo maman déjà nzambe asali grâce au kota déjà na ndako neti loko papa na ngoti koloba adino yo za na mobali na ndako mobali nozali wana olabi biloko préféré que mema na etonga et pas ya pasteur bandeko mais tandis que oya yo mobali opesi yete balobi na français la charité bien ordonnée commence par soi-même avant nga na bando pesa moninga ya mobali nanga biloko akolia il faut na banda na mobali nanga même ata na mesa nde tochaka biloko na mama nanga yo koyaka na sani kwatu mobali wana sani ya biloko akolia présentation ya sani ya mbala liboso otia na mesa opesa mbala mo camarade mobali te mama na ngai sani ya liboso batiaka ngo na loboko ya mobali na yo mai ntango koya kobanda na mobali na yo nsima nde opesi moninga ya mobali na yo donc ozo koyeba système nde na table ndeni okoko servir eza te ke mama bato bafandi na kati ya ndako botiki mobali oyo ya yo olambeli pasteur siko lipambo na mama ozwi oza sir peza koza ya kopambwama oza sir ke nzambe oyo likolo moni ke yo lambi otyango na basachet oketika epa pasteur mais mobali na yo oyo abala yo oyo ahonore yo opesi ye $20 ake débrouiller te mama libala bosembo ebemeli biso bamama nyonso na pokwa lelo bolanda te émission oyo nayebi ke naza na bato ya makasi esika nga nazali awa papa na nga Gino papa solola papa Didier ce sont les responsables bakolimbola biso piska nga mama mpe nakangami bango mpe bakobakisa bango mpe bakangami nga mpe na bakisani papa Gino napesi yo na maloba avant naleki papa solola o répondre biso na mutu no napesi yo papa merci na kosepela oza mwa moke na mokuse mpo papa solola zwa maloba merci papa na Merci maman, merci en tout cas pour la cause c'est la ngasi maloba na kozala mwa mokuse ngolobi parce que émission na ces avancées des amulai na kosenga bande konyo so bazali kolanda so basala ba analyse ya mabete ya kokota na kati ya makanisi na biso il faut to kanisa ndenge bango baza ko kanisa soki baza na makanisi bakomela biso bakota pe na radio to solo la to partager parce que nous sommes que en train de partager na mutana par rapport à ba connaissance na pe ba expérience na merci ndenge na lo babu na mutuno tuni bande komisusu tozali komona ya bekolo mususu pe ba culture mususu azali na bizali mingi ya biso ba mama congolaise te oyo ya biso to salaka bango bazali toujours na ba comportement na bango ndenge bazalaki na mboka na bango ndenge to mona ka mingi ya bande kona biso ya Afrique de l'Ouest
selon ba connaissance tango moni na jia tata ko réfléchir te na ngina mango rapidement na ko yebisa yo ingi ko ba ke mingi na bamboka na bango non seulement que éducation ezali na kati ya ba gouvernance, c'est-à-dire que bato ba kambaka biso na kati ya mboka basali mosala makasi ko garder bato na kati ya ligne de conduite o ezali en partie na kati ya ba kambi ya mboka to na système gouvernemental de deux na kati ya ba culture na bango religieuse ingi ko ba na ba religion na bango ezali na ba principe ya libala o ye kusaka basi pe babilenge basi banda na bomwa na ndenge azali kokola azali na respect ya culture na bango selon ba culture et tradition selon religion na bango ba néglige ke côté ba nyonso ke na de père na culture na bango na religion o ba pratikaka ba dissociaka ngoti. De 3 gouvernement na comportement na selon statut na ba nini o ba bengi constitution na bango ndenge badresaka batu na bango badresaka bango ndenge moko quelque soit changement na kozonga mbangu na pesa exemple pa na biso Mobutu tango azalaki na pouvoir pendant que biso na bino tobotami pe tozali kokola na dictature na ye alongola keloko babengi civisme a remplacer ngo neloko babengi éducation politique to mobutisme. Biso nyonso tobosanaki ba droit élémentaire na biloko ya mike oyo comportement mutu akoki kozala na yango. Mobutu akitisaki âge ya mwana mwasi na 13 ans. Ce que total mingi banzembo aler wana zai ko yemba kaka bana ya 15 ans bana 15 ans to yebaki te que na comportement na ba que le comportement to adopter le moi pas à la considérer majeur et ça 18 ans mais pas na biso zalaki na ba âge ba 13 ans 14 ça veut dire que tout na moni ba période na ya komi mwasi olingo lingate ba mikolo ba koki kolo ba yango ezali kambalo kutate. Donc on dit que transformation en mentalité salamaki déjà par le politicien na ndenge na bango ya mabe ya ko gouverner ba ye ko bakisa likolo na ngo ba anti valeur tant ba ye ko créer ba binzambi nzambi oyo Osborne na créaki na musée ya na bala pe na ba oyo nyoso ba yaki simana tina ya ko longola, c'est-à-dire que ba pesi image mosusu ya Biblia oyo ezali ko respecter nanu église pasteur na bato wana nyoso bato bazui transformation tango toye na poto to komi lokola ba ema, c'est-à-dire que place nyonso kota congolais na mwasi na mobali tozali ko yamba oyo bende nyonso na pembeni to yambaka yango très rapidement que bato mosusu parce que ba mœurs na biso nyonso ezali complètement détruite ezalaki détruite ndenge nini politique ya bon voisinage buto yaki et memelaki biso ba culture ebele na ba 9 pays oyo tozana ngo limitrophe na kati ya mboka. Éducation civique ezalaki lisusu te komaki moutisme, les gens ne savaient pas comment se comporter ba komaki ko adopter bizale nyonso akoki ko adopter parce que ezalaki na kati ya mboka oyo loi e fonctionne kate loi matrimoniale existe kate mwasi mobali ko traiter mwasi ndenga lingi mwasi akomi na liberté moi tu as comme colocalia voilà au moins la paix sur des gens dans mon cours c'est moi ba grande ligne il y a comportement et comme ça biso ba eman quand vous voyez mais ali métal mo pesa les soko déposer ngo na mabele mabende nyonso eza pembeni wana eza ko akokanga na nzoto nango ndenge biso ba congolais to koma to s'adapter facilement na biloko nyonso ya mabe auto kuti oyo to considérer que la liberté parce que to tikala ko jouer na yango te. Voilà. Oui, merci papa pour sa paloba encore na bondo mpangu nyonso na ko pesa papa nanga solola maloba obeta PCT na bizali ya libala. Merci papa. Matondo mingi mama na biso songa mbeli. Matondo auditeur na auditrice pe ba intervenant nyonso bazali en ligne. Na komeka ko rectifier 3 choses onde konanga jino auti koloba. Pour les confusions tika la tena na mituna bande ko kolanda biso. Je vais commencer par qu'est-ce que c'est l'amour. Na ko koma libala e uti pa iwapi. Donc ça peut il reconnaît les détails pour le vito ban pas maman pe to suka na papa na kanisiete ndeko biso jino la kisiso ndenge ni zambe alikamisa avec intérêt et puis à la kisibiso à la kisi na ba bazali koyoka ete liba les ali gracité na kolobe de grâce des lignes des mots français na linga na mukana na biso lingala babengi ya ngolu avec un ngolo tomawa toma polo a répété yango mais la kana bible ndala symbole penda malama répétez si je me fais entendre bien natako yo kana bien ozokana très bien papa 5 sur 5. Alors na côté libala ezi bolingo c'est quoi parce que les batu mingi bazalika ka o bolingo tuni mwasi mobali na lingi mwasi to mwasi lingi mobali tuni bolingo ya oyelinga bolingo ya mais bolingo ezali na sens vrai na sens ya université donc na sens ya ukeli na batu nzambe mobali za bible le biete nzambe Genèse 2
nzambe akelaki mokili akeli banyama akeli biloko nyonso akamati il fallait représenter dala mobali atie mobali katikati na elanga na ede po atimona yango esengo to ezalaki bekipima tu mais biblia elobi ete ntango yawe nzambe azongaki nsima ayaki aye kotala na kati na elanga amoni mobali mais eloko moko eza kozanga ye mobali lese incomplète nzambe alobi oh la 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 il n'est pas bon Genèse 2 il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable. Je lui ferai une aide semblable. Je répète encore, une aide semblable. Nakosalele musungi oyo ebongi na ye. Alors, ngolo nini Abraham azwaki zamba je mupanzi ya Abraham moko. Ce qui symbolise biloko moko ebele. Nalinko kende na bino na poko oyo na haute dimension te. Mais na tukataka na niveau tubandana na niveau plus bas mukolo pose koya lisusu tango na émission oyo libala bosembo tozala toujours présent. Alors pona nini nzambe azwaki mpanzi moko papa Dino papa Didier papa John papa na biso Félix nanga ipa France soko simbi biso na pandawa mama na biso songa mbele papa azali wana soko simbi papa koyoka tana ba kote bele mipanzi bele pona nini nzambe azwaki kaka moko azumi balemisa tote pona kolobete mobali alikuwa na mobali mwasi moko pe mwasi asalamaki na mobali moko bale tango mobali alamuki na pongi atali aseki ibi etatolete alibete voici cette fois-ci l'os de mes os chair de ma chair akobenga mete mwasi tale pe wapi bolingo libala ebandaki na kokoya na bango tango mwasi ye mobali alaki na bolingo pa mwasi na ye mwasi aye na mbugo mobali andimaki comme lelo soki bolingo ezali mwasi na soka yebisi yoke papa Dino camarade na fulani wana koma lisusu awa te asena abanda kolinga banda kutanga litoyi ekosala zuwa olobete we na wesa wana koma chiba te to soka kaka na bandela o camarade esili voilà ba les alingo mpona nini parce que ezali lokola nzela oyo ngwami mpona yo mutu nyonso oyo mwasi nyonso asalemi mpona libala mais yeba ko gérer libala quelle sorte ya mwasi. Tant que nous allons revenir dans le Proverbe chapitre 31. Chapitre 31, nous allons détailler le biete. Moi, si na mayele, akokanga mabele na yesi. Tolo na ye, afalisi yango kimia, abateli yango kitoko na elamba kitoko penda pona mobali na ye. Bali biete, moi, si wana kula mkatangu batu balani na nupongi aza ko distribuer nourriture. Ndako na yeso pesa na fanta kula. Fanta ezali pona ni. Le biete, bana na ye bakwete lema moko. Pe mobali kozala considérer. Ce qui n'est pas le cas, n'est pas le moment. Si Dieu ne nous aime pas, Zamba za kulinga biso na intérêt. Et c'est une condition, Zamba za na ba condition. Condition n'est pas intérêt. Non. Constitution ya Nzambe na ba règlement d'ordre ya Nzambe to benga yango ezali condition te. Parce que Bible ezali kolobete car Dieu a tant aimé le monde. Après 6 mois na yemoko na likini. Après ça biso to pesa ki le côté. Papa dit m'a témoigné mwana le biete mwana na ye a sacrifié mwana na qui est lui-même pour la biso a sengi biso le comme côté il suffit qu'on fonde motema na ondima c'est tout mawana ngolo wana ezali kofungwama na motoyo zamba lingeta fongola yango libata mo yepa ina sept songolo ayiko batela mote mukana na Amos le biete basi na libanda ya bandumba bazana basinga baza kwatire na mo mibala. C'est ce qui manque par na basi na biso ya Afrika. Basi na biso ba Zairwa eza ko manque. Tango azuli bala tango sauti kaye akomona ye. Akoti ba bokilo etokutaka wa bateli ba police akomi na ba assistance sociale confiance na biso na usage na confiance en qualité. Akomo vivre na bala lisu ya kutana ya pembeni ekomi kala inganga na technique. Akomo vivre na mobali na ye système ya disumu nchalukai. Donc bande ko babule. Eloko naza kokende pona na fongola. Papa na biso alobi adina bala na Telos World. Non, papa. Avant adina bala, il y avait des églises. Les religions catholiques, les alaki protestants, les alaki. Adina bala n'a pas fait de mal. Pourquoi adina bala n'a pas évangile à seul Telos World. Telos World, l'alaki moi c'était en Afrique, na Congo. Mais ce bateau, le papa Dino bateau, il y a qui sima. Il y a adina bala. Soit disant va perdre de réveil.
un mouvement ya Pentecôte ye nde bouleverser situation nyonso en commençant na koloba ete ndeko na ngai aza kosabote ye te Coutinho Fernando Soni Kafuta Mutombo Kankenza famille Denis Desi nde bato baye kosuye évangile kobebisa mabala na faux prophétie na kopesa bino témoignage moko nazali koya. Alors bandeko na ngai mukanda na Nzambe ezali koautoriser mwasi to sa mobali je les arrivé te mobali ya kotika bakote même correct mwasi pe ya kote bakosangana bakokoma mutu moko na zongi na Genèse 24 tangu abalaya matini muumbu na yake kuluka mwasi ya mwana na ye Rebeka tangu Rebeka zapo ya likolo na kunda tumiso amuni Isaac na Esobu atuni musale ya tata ya nani ya Isaac alibi mwana mbali wana nani kitoko bo alibi mwana mbali wana sindeye mwana na kolo na ngai oyo kolo na yoyo na yeko mwasho ya kitaka Rebeka kitaka kende kimbango ayambane na Isaac amemie na ndako ya mama naye namone sika bakeleke na église so kende voto bakende revenir izate so ki pona zako le verset mingi oyo batelemelaka mingi ame libala ekumisama. Ce n'est pas dans ce sens-là que venir vino na église bola takaka ba pembe ba pumpe webete combien oyo ezali kopanda na lelo ba beti pipi bala donc eza kopanda. Alors libala vrai libala eza na motema amour c'est quoi lelo et maman Sonia Mbeli ozali na jeune fille parfois ça y est na liyo maman c'est-à-dire na lingi Sonia Mbeli na itawe na moneli ye na ba caprice na ye anu asaleni na ko supporter. Voilà le vrai amour. Ce n'est pas amour ya bitabende na benga kayango tant kati na mateyete. Amour ya bitabezali tango mo moi je vais les années alléluia pour une misère kati na éducation populaire. Donc ils ont tellement alléluia. OK. Ce que quoi comme amen alors comme nous tout à Marie José. Ce n'est pas ça le vrai amour. Et le vrai amour katinanda, le vrai parent ya bana katinanda ko eteli maman, ce n'est pas papa. Yango moni na kutumu na soba Kongo ba bakete, mukolo mona azali mukongo azali maman azali papa te. Pourquoi? Pour être le loyo boye bisangai, politaire na bodi na bande ko na ngaba ko parole, boye bisangai, esikani no mona de kwa keye ke satwa de ko mobali to mwasi na nzela tuti ba kwa le papa na kofi. Azali te, ezaka maman na kofi. Alors na expérience na sana ona kopesa bino ba témoignage moko ya ba grand homme oyo na yebi na Congo bande kuna ngai bolingo to nini oyo zamba pesa biso na nzela na libala ile bolingo moko très beau il faut moi ça yeba na mobile ezali ngolu et pesa meli na n'importe qui mais soko libala lelo basi boni bazoto na Congo lelo basi boni bazoto na Cameroun na Maroc bazoto ba bazoto yo zingolu wana wana kitelio mobile ya chino ya lubike na lingina bala pour ta fille peut-être ya quartier là-bas. Mais tant que yo rejoindre Dino, ça quand même reconnaissant tout d'abord que mon valeur bon atinde la kingai, amona ki passe moi na bato, apesi mon thème à distance, apesi mon thème, apesi na bolingo, na bate la paix, na tos. Bible lobi Paul lobi na makomi était mobali azali mutu na Ephésiens, mobali azali mutu. Mais wala na kofongola ngo sima pona batata. Ali ko kenena ngo na banté. Tout ça na no kaima. Moi, si le bien te proverbe avec à serrer tout le naïe bien pesant ma belle naïe. Quand il y a des alliés réservés pour un mobile naïe. Mais les deux locaux n'y sont au monde. Maman a dit na ma belle et d'aller nene. Au lieu de ce que n'a pour mon qu'on a été dans ce bande vous bête ma beauté. Mais il regarde n'a pas ça péché zate. Ma belle d'aller moi minene. Mais au moins maman a salé les baya moko ya poche ma belle ya Mickey. Poete mabele aseka mabele vimbi penza ebimina banzela nango wana eza komona route nationale ya tolo na yeza komona na ale abobika ka mitu soki osaire akimi mbangu makasi libele koko bibali banga okuta même moi si pasteur basa ba pasteur na l'église c'est ça culture yango wana lelo to moni yango même culture na biso na ba musicien ba mwana ko ya bimi na moni to mona kini no land musicien ba kubina na Rwanda makanja za kubina na Hollande na Rotterdam mwana mwasi musicien na yebo pembeni na bato abibisi libele abibisi yango libanda mondele moko ayika simbia sapide lelo oyo eza na makambo mosusu oyo endimami meme na culture na biso te na bote endimami mpe na bible te parce que bible eza kolobeti oyo akomona bulumbu ni tata akomona bulumbu ezali mabe ezali abomination ekoyebisanga sikoyo mabe ezali epai na ezali pa bato bato tos mwasi na libala ifo abatela libala
Mosi ya libala mobali ya bengi oye okomi camarade ba camarade 60 koleka mobali oyo kola ya ekomi mama akene musala boya zongi mbongo na ngaka osombaka ndako osombaka biloko na kisasa mobali ayebite soki présence ya ba pasteur oyo ya Pentecôte oyo ba bebisi nani loba na nzambe na ambiance na bango na posa na bango lelo oyo balingi ba renye kaka epai basi alors soka kotikati na ndako mwasi oyo azali so na ntango ya koyoka pasteur yete akomi kaka mobali ngano bakoya ote tika na pasteur alo tika pasteur alo e pasteur lobi ya solo na kotaka na ndako moko na Allemagne ndako bana na ngai ya molimo etonga mwate na Allemagne bango nde bakiwana na kei sali musala séminaire mama wana bimi keko bimisa kibakudi penza soki abombaki wana valise na yebite pour bimati na chambre alors alebe pasteur folle la na kibakudi natalité na yebisi mama na lobi kibakudi spécial na lobi mama comme alenga boye asimba verre c'est le mot boye luto esiko yina se kaka no azako panike na yebisi mama na mama yaka to bondele na ye na kati na prière na déclarer na lobi nzambe mulimu nyonso ya trouble mulimu nyonso oyo ya palpitation ya komona comme si je suis koleka ndeko mobali mkono ndako nzambe nazali kopenda ya tanto sina yebisi mama na mama omoni kibakuli oto nana kulia kibakuli oto na kulia na sani obuliaka normal bino nyonso na bana kibakuli omuntu libosha kulia na kibakuli ya honneur ndengo lobi boye ezali mobali oyo ya yoyo nde muto okuhonore boso papa dino utako lo bayanga la charité bien ordonnée commence à même il faut honorer d'abord mobali oyo ya yo ya ndako avant honorer pasteur lelo elo ni les collègues basi komi kada tongo abimi na ndako dimanche jusqu'à dimanche azaka na église ukuta bana basakani na salon balebi teni ya mapati na nini na salon papa komi koleka musoso na muninga akuta mupopola kiti mama da wa mama kendeki prière alors soko ye osala kwa semuni biloko ezana tu mwana zako lo bana papa tulia tufuku na musuni na yeza ko nyama papa zako nyama alors tout ça c'est qui mama oya fandisa kama kamuna ndako ezali mama mais mazali trapaliado ba portugais aza trapalier muto ze calme te na l'église bazali kokende bazali kuza ba enseignement ya mabala te nini mwasa ko se comporter na kati na libala te mwasa libala ezali ngolu parce que pesa mili batu nyoso te et pesa mili batu nyoso te ndamba ngite mwasi na mbali mwasi nyoso abala mbali nyoso abala mais ce n'est pas n'importe qui batu bele bazana mission bazana ni bazani mabala mais ce qui est ngolu wana mawana kiteli yo ozi muninga mobali aye tebe na yo te babote na yo honorer babote na yo na nyoso sengeli ndeko to sape mutu wana mais les ezali bongo te ba pasteur nde bazali kotosama na mabala ya bato ba pasteur a bénir mariage kaka le pasteur nde mutu akosente mwasi wana osomona ke ezali loko moko esalemaka te ezali loko moko ya bonzambe te ezali loko ya bonzambe te esengeli kolakisa basi ete mama tosa mobali azali mutu mwasi azali nzoto mobali azali mutu bible elobi na 1 Corinthiens 7:7 te mpona makambo mokomaki ebongi te ete mwasi asima mobali asima mwasi te mais ete po ete pite ezali posa ezali mobali na mobali azala na mwasi moko mwasi na mwasi na kasi au départ nalobi ete mobali asalam bazwaki panzi kaka moko mpona basi ete osalemi mpona oza mobali ya mwasi moko mwasi mpe osalemi mpona mobali moko mwasi azali lokola poso ya nani ya léopard bakokofandela yango bato mibale te mwasi azali kokateka na mesa bokabona lelo tozomona basi ya mabala azobima na camarade ya mobali na ye ntango mosusu azwi zemi alobi ke eza ya tata na bana nzoka nde ya camarade ya mobali na ye bandeko na biso ya basi esengeli boyeba eloko nini valere ya libala ezali bénédiction mpo yo nzambe akitisi makola yo likolo na yo okutani na ndeko mobali oyo obalani na yeba ndenge akovanda mpe kobatela libala ce n'est pas parce que yo oza kosala oza chef na mosala mobali azali na vale moke non to aza na chômage non plus parce que soki ye te olinga kokoma esika ozali wana te olinga kokoma wana poto te mais eloko nini tozali komona mingi ezali ete avant tokoma na bapaster oyo baye kokota katikati na chimbundu na bafaux prophétie na bafaux message ya te mobali wana aza mobali na yo te d'où vient ça kaka nzambe oyo botyaki maboko bolobi nzambe oyo tokangi awa moto asepare te kaka nzambe wana sikoyo ayi kolobaka azali mbali na te na erreur ese nzambe atambolaka na erreur ezali bongo te papa na ngai dino adi na bala na pas prêché
Kekele ko kamata mwasi amuntu kekele ko bon c'est le père ce qui se dit c'est père il y a réveil ndé ba to évangile wana bango ba Bécobiste numéro 1 natali ba kombo na marché monte alors na ba mission chrétienne donc ndenge wana tambusa mabaya ba budu pasi ko moi chanza ko boya ko pesa même mobile na imbongo essence mais ça pour la pasteur basi ba ko ba crédit on a tina ba pasteur ya ba 4x4 pasteur afuta ndamu likambo pasteur alobi akoyoka yango plus rapide que likambo yo mobile na ye alobeli ye nalingi na yebisa bino po ete nakende ko nakanga maloba mingi te namoni papa na biso John yaza pe kozela na kanisi ete na matière ya libala bande il faut tirer attention mingi tango zingolo oyo toma oyo za makitisi ete okokisa mokano oyo aloba bobota boya mingi bofuluka na Jérémie 29 4 kokita boto nganda bovanda bokata bilanga boya bosala misala me bobota bana basi boka matabasi na mabala bobalisa bana na bino bobota boya mingi somoni lelo oyo mwasi akomi azosala musala aoya boye papa amerusimba ote naza ya kolemba mama azali wana naza kolemba wana alati jini na mbeto alati kola na se alati jini ayikamata makolo asali signe de multiplication fois amikangi ye moko kachi na 3 heures uyo koshituka kaka muntu aza na dusi aza kosopona po akende mosala lobi kuna ndenge moko lobi kuna boyebisanga yo mama ya lolengo oyo ntango papa akokende epai Marie José papa aza kolia boye aza kolongola mikuwa afandi boye azotala ye na miso ekozala ndenge nini nalingi kokende na kosukisa sikoyo na koloba ete bomonaka meme mama na ngai songo yambeli bosala expérience okomona ete okomona mama mosusu toyebi ete bamama baza konungisa bana koyelisana mabe kita mosusu mwana ya 2 ans 3 ans aza komela mabele na ye ya tolo mais lelo ce n'est pas le cas okomona mwana mosusu une année et demie to 2 ans aboyi mabele mama avant pour la ya poto awo une année c'est beaucoup aboyi mabele ya mama pona nini aboyi mabele ya mama omituna kati nini mama ko uta ayebi même ata ko entretenir les autres na yete changa kaka ndenge wana na mitoki nyonso to ko ya misaka libere apesi mwana komela ndenge wana lobi su mwana lobi kuna mwana lobi mais libere ngana naza komela ngana yebi na banda na bima ezalaka mungo tebo mwana bali ko boy libere mwana mama ye moko to le vindi ngaya komi ko kendo ko kamula na toilette tout ça nini parce que mwana boyi mbejaza ko libate kanisete ele malamu eza normal ok mwana zo boya pona kamusongo mama okuta mama na ndako salité mais mobali akovanda ndenge ni yebisanga oyebi atateke imizo ya lati 3 jours 4 jours na me ko sokola bila musu na repasser to data azokora non ezali kaka ndenge yo lobi na pasteur ndenge yo lingi mutima na yo okomi commander kaka na kisa bible lobi bien stipulé bien na nini na kati na 1 Corinthiens Paul alobete mobali azana bokolo na nzoto na yete mwasi bazana yango mwasi pe azana bokonzite okoko pimela tata nzoto na yote amo soko zali na période ou bien aux malades papa le oui ou bien cette bible lobi était un sujet de prière ceux qui vont dans la prière à papa tozana ma bonne foi mais pas bamba okoko boyate mobali pe la même chose la bible le mobali abima na libota na ye na mwasi pa ke losala ya bango mibale mais ezana bana basi mingi na bana mususu babimana na ba famille na bango te obali ovali na ndako na yo croire mais tout ce qui se passe na ndako na yo na mwasi na yo to na mbali na yo eza dicté na bakata to na bayangi kuna baza ko dicté bobota mwana boye na jinoa pesa kombo mwana na yo te noko fa pesa kombo namboka bande ko baboli toujours kende wapi bande ko biso basi bazali wato yiko bayiko batela mabala te bayiko bazana basinga wana mosa lobite o basi ndumba bazana yango te bazali ba mwafu okuta mobali asiriki moi je m'en fous hein. Alors hier père moi aussi je m'en fous. Ba fou mi balé na komoko bokobota nini fufu. Et c'est que yeba mangina ko vana. Oyo azali muntu, oyo azali ndoto. Na ko lakisa yango muntu na ndoto musala muntu ni musala ndoto ezali nini. Donc ndoto ezali composé na biloko nini to na kati ne fande le mwasi na mobali. Yaboza komona ete esengeli ba mama na biso congolaise boyeba mwasi epa na biso
afanda kandenge banda bakoko na mwasi esengeli atosa mobali na ye mais lelo papa tokomona na ngai namoni eti ozwi mwa moke kokoso papa solola nayebi ke na kozongisa o lisusu voilà merci papa ozali nazali papa mama solola ozali salanga elembo soki ozali ok papa Didier soki olanda biso merci tozali oui merci papa solola continuer na sete na yo bongo naleke pa papa Didier merci matondo mingi mama na biso yango ozomona ke bandeko na biso oyo ya basi même papa solola aza na oui, mama, papa Didier soki okobeta sete likolo ya bizaleli ya libala mais c'est que problème ezali kuna epai na bino mama ngai awa naza bien. Vous êtes à l'écoute de www.softkind.com. Softkind TV. Papa Didier, Papa Lali. Papa solola, okobeta sete likolo ya maloba na yo. Matondo mingi, ese bozoyo kangai? Technique atala kuna problème. Merci bandeko babandaki kolanda namoni papa na biso solola ondire azali na koso pona zo kopese maloba zo kozwa te papa Didier oui solo namoni technique aza ko confirmer ngai ke na continuer mais maman na biso pona zo yokate yango na lobi te okomona frère to sœur banda di lundi jusqu'à dimanche avec en église luka musala linko lokate est-ce que nzamba lobi bongo est-ce que nzamba lingi bongo non nzamba lingi bongo te nzamba lobi bongo te Zamba le dit, celui qui ne travaille pas ne mange pas. Donc moi si elle va les enseigner l'autre, bah pasteur va dire que ça la bilo qu'on a dit lundi qu'on a battu na bon l'église ti dimanche wana et d'aller hors il y a loi il y a Zamba hors il y a institution hors il y a dans ordre intérieur il y a libala et c'est moi si libala ayeba l'air ni il y a un temps pour toute chose. Tant où ils allaient pour na tina na kota na l'église ko bonde là tant où ils allaient pour na ko sala misala na yanda yé pasteur. Est-ce que moi si na yazaka tout le temps na église bana na yeba tout le temps na église non bazali ko zimbi sabino pona ko bebi sama bala batu mususu alors bande ba bolingo bana somi et sengiri boye bete ko ken église prière boye samite mais soki pasteur a commis élevé na niveau ya ko leka nzambe ezali mawa mingi toto détruire ba foyer na biso na ko na ba pasteur wana ce ne sont pas des véritables ce sont des menteurs de semer des troubles na kati na ba foyer ya ba bizamizando wana papa dino c'est ko tali sikini nza kuchema kolono na mwasi na yona bana parce que le ba prophétie ebimi belé ya lokuta pona ko satisfaire batu to pona ko zobasi ya ba mutu ndeko moko atuna kinga question le docteur yebisanga mwana moko na pari alobi papa est-ce que ba si kitoko nyonso oyo bazali na ba tolo ba lolo minene ba sala ba encore pona ba pasteur parce que okuta pasteur jamais mona pasteur atana mwasi aponda so mwasi pasteur akomi ndibo pasteur akosele makambo tamu susu ya kindumba esili aboye akulinga mwasi azali complet liboso pesi vraiment ezali mawa mingi na kati na komite na biso biloko esalema pasteur azali nzambe te azali muntu soki azali ya solo établi par Dieu mpona koexercer ministère ya nzambe kozala mokambi tonga esengeli atosa mpe basi ya mobali etioni mpe atosa mobali ya bandeko mosusu donc faites aux autres ce que vous voulez on fasse pour vous bandeko ba bolingo esengeli toyeba libala ezali institution kokuta epai na nzambe libala ezali ngolu soki ozwi libala ndeko na ngai ya mwasi ezali ngolu kokuta epai na nzambe mpo ete basi kitoko ebele bazali kotula na mokili oyo bazwi mabala te meme basi ya mbongo bazwi mabala te bazwi meme bana te mibala ebele bazwi meme basi kitoko te bazwi mabala pe te baboti mpe bana te bandeko parce que moi celui qui trouve une femme trouve le bonheur ce n'est pas ndenge bazali kosala oyo ali na mwasi oyo na ndoki non plus mwasi azali confiance na yo ya liboso ami intime na yo et de semblable c'est-à-dire que yo bandi quelque part vi na yo toni alors ya ye koide yo alors yango tolobaka ta mosusu mpe ndeko na sala choix malamu avec nzambe senga nzambe bilembo apesa bilembo okuta na mwasi oyo akokosunga yo na bomoi na yo eza na basi mosusu inutile na ndako ya mobali eza na basi mosusu inutile na kati na mobali donc aza na grâce wana te alikotisi ye moko amibambi kobanga bazali ebele libala na ye te asali tupu te libala wana ekufa ye akota nde bapasteur ebele oyo baza kobotola babasi no professeur biboye
po ete ta osere wana kutela bomoni ya mimi na mikili na poto bomoni bande ko babolingo na tango tokokoma na etape ya mobali efali mobali na mwasi na ndako nde pai wapi na koyebisa bino témoignage aza nango ya moninga azalaki mutu cadre munene ya société munene na kati ya Kinshasa azalaki mi na ngai mpenza personnel mais ndenge nini akende kosuka na bomoi na ye mais celui qui trouve le bonheur yo moko mwasi yo kozala mpe na bizali ya mabe ya kodepasa déplacer bambongo ya bindima mwanza na église qui n'est pas des églises du réveil sont des églises du sommet ale pour la sebala na otali yo moko akomi mwasi oyo miso fungwama akomi mwasi ya église de réveil mpe akomi koyokela yo lolenge moko normal yo moko sali ye parce que bakale moko ke mwasi azali mwana moko pour la leviete bon bazali kokola maki bolengela bango mpona ntina ete bakoma mpe na nkembo mais ndeko na ngai na bitalité na difficulté mais eza na basi mosusu kafungoli monoko na ndako papa nakanisi papa akokɔta na sanga papa akolela akomiyokela mawa kofinga mobali kozwa mbeli kolanda mobali te na se kotombola bapine ya voiture ça c'est l'amour mais ntango ezalaki a 8 km ou à 10 000 km oza kotombola bapine ya voiture ya papa oyo ya bote to ya mama na yo mais sekeli tosalaki mpe bandeko basi tonyokola bandeko ya mibali te mpo ete bozali mpe na bana bozali kobota bozali mpe na bandeko ya mibali bazali mpe na mposa bazali na basi na bandako faites aux autres ce que vous voulez qu'on fasse pour vous oyebike moninga na mosala ayaka lete olambika mwa eloko olobike boye alingaka kofuya moto lera koya na chika mai mbangu alambi biloko mosusu ezali déjà prêt ndenge wana oyambi malamu lisolo malamu papa longola na veste olongole veste longola sapato tikana na sengi na salon mwa kopo ya mai ya malili to mwa jina ameli donc olambi biloko ya matina mesa ovandi ocheli biloko na mesa ovandi wana yaza kolia ozuku mwa lisolo moko opesa rapport journée lekindenge nini et pas émission de journée les kinding c'est ça mais ezali na basi mingi bazali ba mafu mais kota nini na kana koza comme mafu fuka te bana na yo lobi boboko libanda moi si anduma Marie José a 8 place comme abota libanda na ngai okangi maputo kende kobunda osokende kobunda dans les rues dans le vide alors le seigneur bande ko na biso communauté na biso boyeba ko batela mabala ezali bala babali yo religieusement le vrai mariage c'est coutume Genèse 24 eza ko loba yango na moni na Bible epai balobi bobala bokende na église ezali te oyo ezali ba corps fondateur ya église catholique romaine empereur Constantin corps fondateur nde abimisa likambo ke ko eza ndenge wana tosalaka ndenge wana mais lelo église de réveil bato toza kona toyebi liloba toza kosadapte na modèle wana kokende koimite biloko mosusu oyo ezali ya biso te kokamata yango le vrai mariage c'est coutumier oyo ya Isaac na Rebecca ezalaki coutumier namoni lipara oyo bakende na église te na église ezali mpona te na confirmation liboso na bato epuis kosala badepense inutile ya kolesa bato kolobe bapipi bandeko babolingo esengeli bandeko na ngai ya basi bozali kolanda na éducation oyo populaire oyo na émission oyo vraiment libala bosembo boyeba kobate libala na yo koma yosembo sere oyebi même mobali azali molango ndenge nini oyebi kokitisa ye oyebi ete kolongola eloko wana oyo babengi oyengi kitularo wana contacter non akanisi mama na ngai namoni mwa kokoso ezalaki na nini na tikuna na tango mingi kama toso na lobi na ile oyoki yango bien ekoti kaka kuna na radio mbala moko azobisi na malo nakanisi ete bandeko babolingo nakanisi makambo naza koloba si libala nakanisi mikolo eza koya tokolingi bamarie couple mosusu baya tomeka kosolola na mozindo na eloko nakota na kati na eloko oyo mpenza mpo tout à l'heure nakozwa maloba na koexplike bino eloko nini oyo mobali balobi ete polo alobi ete motu boye parce que bato baza kobenir mabala ya bato kotia maboko ao bapaster nasila koasiste titititi namonaka matei ya malonga te batunaka me mobali teke boye kaka baceremonie elata pe te eloba boye loba mais mpenza koyebisa bato tuna bato mituna mpenza devant tous les deux familles mwasi na mobali vis à vis boye ezalaka mpenza te matei ya te mwasi oyo na mobali avant batelema liboso na bato bolandisi bango na banani balandisi bango bato balandisi bango baza na expérience to baza na expérience te namonaka yango te na baeglise ya lelo église ya lelo ezali kopanza mabala église lelo ezali kobebisa mabala parce que bango basoi disant bapère de réveil ils ne sont pas formés soki nayebisa bino ke
Soni Kafuta et Mutombo, ce sont des enfants où on a monité en bataille à Kondibela Yesu Christ. Donc, vous avez quand même une expérience depuis 1972 jusqu'à aujourd'hui. Et puis, na kati na maboko ya Thomas Idi na bala, je le défends pas pour défendre Nazali témoignage vivant. Na moni de Soni Kafuta na Mutombo. Lelo baza na 4e mariage ou 5e mariage à chacun d'eux. Mais basio tozana bangwa wana bango na ba photo na sana na yangwa. Bakenda wa babima bandoki na ndenge nini. Bongo ni bino moko na prevete pasteur mukuna ya aseka. Bongo ndinga sali mwasene. Lelo tozolo bana bino Bishop Kankenza, Albert Kankenza, oya tana Kishasa. Lelo yo mwasi na ina Afrique du Sud, mama na bana na ina bana, baboki bango libanda. Bongo kufuta peme ndako ezate. Mais azu mwasi mususu akotisi na ndako. Bande ko baboni. Denis Lesi na Masina quartier 3. Hôtel babengi Apocalypse 22. Akenda kana ba sœur kuna na ba sœur bamuta kapoto. Bomona ki la preuve awa. Nzamba lwaki makambo ya mwasi ya ndeko na biso matu Samuel lwaki asirika kinakanda aba makambo ya nani. Boyoka kete mwasi oyo oya zalaki na ndako na ndeko na biso matu Samuel azali mwasi ya libala awa na Suisse batanga ina komona yena koma mbali naye. Bozo mona basi ya mabala bakomi changa azo sala publicité mabele polele komona mama alati mipende libanda. Mais natanga na biso ma azali mama okomona mipende ya mama mabundi ya makolo ya mama okomona mabele ya mama mama bu mabele na kitoko ndenge mokana na proverbe tali koloba bande kuna biso na communauté na biso botika bilanda landa ba pasteur bazali de la lola te. Même moi qui vous parle juste, c'est pourquoi je vous dis chaque fois que compteur ya makambo na nzambe na moko wana ko vanto yeba qui a servi qui a fait quoi. Donc tout banda na zéro na bokoko pe makambo susu ezali ya malamu bokoko lobi mwasi moko mbali moko nzamba ozwaki mopandi moko ya mbali asali mwasi pona kulobeto ezali mbali ya mwasi moko mwasi pe sali pona mbali moko mwasi kozala na bakamarade bali lobi mabamba yango bomoni na bakasa ya balete chibindi chibao bana toko mwasi asali no mama ezali responsable munene ya ndako papa ko sala bêtise ezali mwasi mosusu jamais bana wakatana na ndako bakufa mais mwasi ameki na bale na biso kasai ezali problème makasi. Et c'est le problème que même papa soki aza makila makasi te ndenge balobaka akokufa. Mais eloko oyo ezali kokotisa kufa mais mama il faut ozala fidèle na makambo nyonso ezala makambo ya cuisine ezala makambo ya mbeto tolobi te nani tokomi kuna te na konyanola ntango ya bapapa mpo na dictature ou bien bakutime na biso ya te mwasi femme zali soumise na kota na kati mama na biso songi ambeli soki ozoyoka ngai nakanisi nalobi mingi sur bamama comportement ya mwasi fo alata azala même propre ata azobima te ulati mabaya na yonga na sepela kami na moni mabaya na mabuta mbali afandi azo yembe to banze mona ito azo tela batayate na mbilo na moto ezako toka ndenge proverbe lobi dans le Seigneur batukuta mwasi azani mobilité na kada l'église de batondi bazako luka mabale bafani pona nini libale kufa pona kozanga botosi munoko penda mbeli soka lobi okanisi pa mbongo na yona ndako bozo ngero yango. Maintenant, ça vous a donné ça. Coûte $1000 na yo wana isala iloko ni. Mais $1000 na $1000. Lelo aiza mo susu wa azana. Merci papa na ndaki na maloba, ezaki papa Didier. Ozola ndanga Didier. Allô? Papa boko landanga bien, nazala mwa kokoso makasi. Bosala nge lembo so nazo kala papa nanga. Matondo zo kana. Mama zo yo kana malamu. Bosala nga lembo ba papa so nazo yo kana malamu to continuer émission. Papa Didier ko landanga bien. Nazo landa mama. Allô? Papa Didier. Allô? Allô? Papa Didier ozolanda nga malamu. Nazolanda bino. Mama tozoyoka yo mama. Allô? Papa la biso technique kata bongo zongisa biso lisusu hein. Allô? Bien, oui Papa Didier. Nazolanda bino. Allô? Allô papa nazali na kokoso makasi. Na ete so bokomi niveau nini papa continuer ko beta te likolo ya mboka na yo. Allô papa Orlando bien. Nalingi bosika papa sosola akontinue ko azola makamoko ya malamu. Papa. Hein? OK, merci papa sosola. Maloba bazo mission na plateau papa balobi yo zo binisa ya mutu ya makasi ozwa maloba
mais nazala mwa kokoso makasi papa raison na ngezo fanda bien matondo mingi papa na mama na ngai matondo mingi esengeli bandeko nyonso ba mama basi ya mabala esengeli bayeba ndenge nini ya kobatela parce que akolobaka ete papa mu papa ya bana na yo mobali oyo abingisi yo to ya bali yo na poto afenda ko na libala aza kofuta ba taxe nyonso to ya bomo ya aza kofuta ndako esengeli oza quand même na respect na ye esengeli oza na respect na ye comme minimum ya respect parce que asilisi pasi na yo te kozwa yo na Afrique ko yo to longo na ndako et pas za kovanda kofutela ndako yo moko na ba charge nyonso atio na ndako ya responsable na yango ce n'est pas donné à tous c'est pas donné à tous ba Mario yebile même ya ba Mario bazali zo mo ba ko minga ko fane ngwana donc alors ozingolo oyo kutani na ndeko mobali ayambi yo atie yo ndeko na ngai zala ya mwasi zala pe ouverte na ndeko wana minimum ya respect ezala parce que loyo tozona mingi le premier bébé na yo ya liboso ezali papa na bana na yo parce que tolo na yo wana mutu avant mwana abotama mutu ameli yango liboso mutu na oyo nungisaka mikolo nyonso ezali papa ya bana ezali mobali na yo wana koma okoya kokamata ozali bolingo ya okoti mwana boyo komi mwana na yo tika mwana na ngai okomi kaleri nyonso okangami na mwana na tole place akala misala non kangami na mwana ozomona mwana te boy nakipe nani mwana ngai te nakipe mais le premier bébé na yo ezali ye wana pona nini okamata mwana okomisa mwana place yango bozomona kelelo yo komona bana moko boyo basurnoma papa na bango papa jino aza koya kuna wuti musala alembi ake ndako ali ata yoka bana bamoni bakimi bango mama sheriff anakoya mais ebandi wapi parce que mama aza na bamanquement songolo bana basomoni vide mama aza ko manquer papa na miso ya bana kolakisa truya kolakisa nyei ya papa bosoto ya papa na miso ya bana papa soka alibili ka bosoto aza na kanda mama vanda kina zala mama ya libala zala mama ya motema munene mama aza motema munene ya kwa kese eri moko kuna na chambre na bokutu na kuku kuna uvanze sheri to bana avant mukolo lelo yelenge leki avant tolala sikoyo mabeni ni na saleliyo ole ko yebi sana ba remarque soka le loko zate de ma part tala loko loka ko tala loko sara ke boy eta mona monte to mona to sana mwana to sana bana parce que bande kunangai tout ce pays ici bas on doit ko s'aimer o yo maman on s'aimer pas papa okubota pe mwana mobali e kokota izana makila bande yango bozo mona tel père tel fils tel mère tel fille yango bozo mona ke biloko mususu mona o bavanda kana basi tena mabala garçon na famille na bango bibi bana ba célibataire pona nini asizana makile bandi na papa azalaki ndenge wana azalaki senta azalaki na ye na mwasi fixe tata na bango soki 8 to 10 ekota pe na makile mwana mwasi ete baba na mabala te kaka ukomana kaka ake 5 ans après libala wana mwana zongo ndenge wana parce que zana makila o abota kate amela pona ni kolongola bazemi le kaka yango wana siko ezana makila tozali ko hériter c'est pourquoi on était dans ma vie je suis un dieu jaloux na kopidiri mabe ya batatati likolo bana mais ba mama ezeki boke ba mama ya mabala parce que papa boko bimasali bosoto te azoni na mais bosoto ya mama e détruisa kalibota bande kuna ngai mama dans le centre bana baki na ilanga ete il n'est pas bon je lui fais une aide semblable c'est-à-dire que mobile yako bande ko moko boy mais comme naona sokata il faut maboko ya mama ekota la main de maman ekota na kati mama kota kati na likambo wana mama zala un bon gérant papa ça fait 50 au lait 10 au bombi 40 oyo o utiliser nde mkono moko bo crise ekoti papa na déficit yo na zo déficit OK de mbongo ya pesa ki osala ndenge wana po de tomber na faillite kaka ndenge wana mais ezali te ke obomba ka papa okene papa pe bomba ka salaire okulia na mwasi kulia na ndo te kulia na mwasi kulia na nzambe na kamala pour le bakete celui qui trouve une femme biblique trouve du bonheur. Mais si j'ai moi aussi na yeba dinga kolakisa mwasi na pete na kuganga te na kubeta te solution za na kubeta te po ndenge mutu azali mobali jamais mobali azali mutu okamata ko na yo bana mubeta na tolo tozo amelioni kata te alors bande kuna ngenda kati na communauté na biso esengeli to kebe to za na angel parce que bali ya bana ko ya ko beba po na ni pote mama azalaki mutu likolo mama alikoleka bande ko nani mapeka oyo ekokoleka mutu te ekoleka kingo te sobe leki ekomi mabe esengeli boîte to sa mai to sa boîte c'est-à-dire maman il faut to sa papa ou peut sa papa ou tiens ici kana papa pe maman lokola to lolo bi na en connecté set albiete mobali azana bokonzi ko na yete mwasi na yenda azana bokonzi wana mwasi pe la même chose papa seul maman albi que non moni yi munene bi dimina ko bateke ozana to lina konda bona fa bono te ko sala wa faire te
na tangu tokoma na iteni ya mobali na kolakisa eloko nini mibali nani babimi foyete comme ba ni saba le kotako zoba la mwasi na tango ba mwasi même na poto na mboka baboti na entre biso na biso kongo okoyoka balobi na rebeka yo wana te mama motema na biso ezali na yo ba tu famille bazali soki 4 personnes na famille moko ba kamati mitamo ba pesi na mutu moko 80 personnes ba pesi na mutu moko yo ko tuna bote te osidenge bozo pesa bitama na bino boy na mama ngona frigo to na konjatere bo soki na kutanya ba mwa libala nazokende libala nazokende kosala business te nazokende na société te nazokende kotonga ngai libo donc non tozoya na esprit ya te navwamisa famille na ngai ntango okoya sikoyo mobali mpe alobiki te ngai mpe te yo lingaka kote na ye ekobatrouble sikoyo ekotaka te na mibali bomoni mibali boni bamitumbi na angleterre claude amitumba lelo oyo chantal atikala na liboma tabisaki eke mobali akufi akufa na ye zuwa omito ndenge sana nzone amisopelaki essence na bana nyonso mine na kati na jeep donc atie moto mutu moko abikaki abilité sasa lera iko yoka te ozono ba o omeli biara singiera ameli omeli biara ayi seke me akufi ye moko te na ba chantage wa kiliboma ti lelo ya na ye oyo ezako loba na ya na yo ezako salisa ke bana ya na ye baya uzana libala uzako kipe kaka ba membre famille na yo ba cousine na yo baya mobali asala kaka mobali asala ti lelo yo ba congolais ba telemela mama wana ba komela homme office alongola dossier na ye bamonaka ye faux mama wana balobi te cause ya loi ya ndeko oyo ezali mama oyo naleki na ye oyo azalaki na libala mwasi ya libala esengeli aza na confiance makasi mpa mobali na ye eno epai na epafras paster non même ngai na kolinga yango te mwasi ya libala opesa confiance 100% epai nango même jeune fille abala te nzoto eza na buyambo nzoto eza na motaku alors esengeli nzungu na mofiniki na yango esengeli mobali oyo na mwasi na baba na kimia pasteur berger mbo berger donne sa vie po ete libala ya bafulani ezala na kimia ntango osali bongo osungi libala wana baza na kimia mama yeba place na yo ya mama yango oyo papa yebaka ozali motu place na yo mama yeba ete ozali kingo maboko makolo miso oyo ezali tolo ezali yo michopo ezali tokolakisa motu tozala bango na baeglise mpo na kolakisa motu dese wana kotia tala motu yango oyo tala maboko ezali pa tala parti oyo tala boy tala mosala nango boy c'est ce qui manque mais nakanisi ete avec émission oyo libala bosembo et pas France azali toujours là donc mpona koya kopesa baenseignement qu'il faut donc le bien ete Softcast TV cours des grands bandeko ba bolingo nakanisi ete mama na biso nazosala maloba papa na biso nani papa na biso John na bandeko mosusu soki mwa motuna ezali obe bakomeli yo kuna omeka kotuna motuna to yo moko oza na motuna mais nakanisi ete esengeli oyo eloko mpenza très important mama azali lokola cerveau moteur ya libala mwasi ya libala akokolakisa mopende na ye pa mobali mosusu te bible elobi paul alobi ete mwasi nyonso akangami na mobali moko akozala libre kaka soki mobali wana akufi mais mobali na yo joni nano akufi te jino wilo nano akufi te yo ozali kokende koyeba makolo ya mibali mosusu na lolenge nini mpo na nini po ete aza paster aza spécial non paster n'est pas spécial au contraire aza kocontamine yo malédiction plus non balobi te oboma ndako na yo mpona te na église misolo nyonso kozwaka okende kopesaka paster non biloko lambi tout d'abord la charité bien ordonnée bana na yo balia batonda mobali na yo na atonda moto ya liboso akoservir après soki etikali papa namoni mpe na église kuna borofele boye toza na nini moko boye réception moko namemata mwa ndambo ya biloko oui okokomema parce que c'est lui qui dépense yeli mokolo maître ya ndako koma yo mapeka olinga oleka kingo na molai olinga oleka motu na molai olinga okoma nani mosta yango omoni ete bandeko na biso bobatela mabala na bino soki omoni paster aza kotenga maboye mama yokela papa nakanisi technique ekobasele mikolo eza koya ekotiela biso filme nasala bafilme ya batémoignage ya mabala bomona bino moko ndenge mama oyo paster baloge paster na ndako na bango paster azobima na mama oyo après ndeko wana esalemi mwana na ngai ya molimo akomisi paster ake presse na Hollande akomi paster bato babengi ngai ote yakosala mosala na bino naza na vision nzambe alopermettre ngai te ami autoproclame na ndako oyo balojaki ye lokola azalaki na bikandebaki azobima na mama wana ya ndako wana tikino bato mosusu bake koyebisa mbila moto wana akimi wana aza na ndako tele azobima na mwasha bato bayaka kozwa ye boye bakende na Kinshasa yango wana bozomona bandeko na ngai ntango yo ozoluka ete oboma ndako ya mutu mwasi yanga kosimba te mwasi yanga azali mwasi yanga fait aux autres c'est qu'on fasse vous liboke yanga ibalukelaka ngo kwanga te tika mwasi na mbali na yo mobali na mbali na mwasi na liboka na mutute na yango mutute pona liboka na yango mobali asali pona mwasi moko mwasi pasalami na mpanzi ya mobali moko zamba kutaki mobali azana mwebele azaki mibale misatu te
nde bakosaka biso na bazosokola mwana o abokoko mobali ya basi tika kolele. Non, c'est faux et archi faux bale. Mwasi ya mobali fulani, mobali ya mwasi pakala. C'est tout le point très. Oyo eleki wana ezali eleki na elakeli mabe. Voilà maman na biso nazobisela na maloba papa John Abema. Oui, merci papa. Na sete kitoko uti kobeta, bosala ngeli so nazoyoka na malamu papa pour nazala. Très bien maman, très bien. Merci papa na ngai. Omoni émission yo papa tolobi il faut efongola biso mitu makasi. Efandisa penda kimia na kati na mabota na biso. Mama moko uti kobenga ngai. Bandeko na tout d'abord bandeko bazali na koko so kokota Skype na ngai ezali JB Sonia Mbeli. Alors lelo nazoyeba te koko so nini ezali po bandeko bazo kobenga bazo kokota te. JB Sonia Mbeli ezali ma Sonia Mbeli te ezali JB Sonia Mbeli. Skype na ngai yango wana bandeko bazali na besoin ya ko participer bosenga toujours ami comme ça toyeba ndenge tokotisa bino. Merci. Mama moko auti ko benga nga siko na telefone na ndako alobi azolanda biso na bokebi nyonso. Alobi biso s'attaquer mingi na ba mama. Kasi mama alobi boye bandeko na nga. Alobi ba mama pe bakomi kozala trop dur boye ba papa ezali pe bizaleli ya. Vous êtes à l'écoute de www.softkind.com.